Congodialogue.com. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo? www Congo Masolo, Congo Kosolola.com. Kitoko, kitoko, kitoko. Bobi Ronaldinho, le king is back. Bolandaka mingi mingi Congo Dialogue, Francine Ngembe, mission na bino ya kitoko pele. www.congodialogue. Mamba Sikadi. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par les inconnus. Po un munda nde so opesi ye lelo De Thompson. Soko ye lobi ekoyi maman chambre froide. Lelo Werrason na reprendre yo a dirigeaka 3 pays. Werrason jamais akozala anniversaire na Congo. Lil Wayne avandi na kati ya kiti mutu na sabi, naza vraiment na problème sérieux, faut na travailler makasi po degré Werra yeli. Artiste le plus populaire na Congo Brazza azo diriger Brazzaville avec événement et sur force. Au Fespa me banda, likambo e banda, il faut benga Werrason. Tango zo ba roi ya Wenge c'était Werra. Roga ye mo aza no fanatique we Werra. Werrason. Kota bonganga te yo koma lokola nzone, koboma moto te noko koma majorité plurielle. Très affectueusement, je vous salue, chers internautes. Bienvenue dans l'émission Tour ya Mboka, une émission qui vous permet ya koyeba ba actualité oyo ezoleka na mboka. Avec moi, Trésor Bukele King, artistiquement appelez-moi T King Booking. Mais lelo Tour ya Mboka ememi biso na Lemba Super, précisément na Maison Blanche. Eh, nga Nzambe, toyei koluka nani? Donald Trump, Obama, mais aza Donald Trump ya ba porte-parole, aza force ya ba porte-parole nyonso, bongo to ye ya yamba bato na Maison Blanche. Oh, Trésor Bukele King okota Maison Blanche te, ngai yo na Maison Blanche. Toujours na Congo Dialogue, restez branchés, abonnez-vous massivement. Mama Francine Ngembi, Alain na France, bozolanda nini oyo directement nazopesa mbote na invité na ngai. Oh, bonjour. Ouais, bonjour Trésor, bonjour à la fanatique tout balinga les rois de la forêt, bonjour vraiment na monde entier na yebi ke émission Tour ya Mboka eza peut-être nga na ekoza première fois tout ça l'émission na 2018, na 2018 parce que ba fanatique tout oyo balukaki papier le prêtre tito sokota 2018 batikala ye mpe kozwa ye te na kati ya Tour ya Mboka. Mais tant bozwi nga ya nzo souhaiter bino donc babona na 2018 nde tokoti vraiment na visibilité makasi. Et puis napesi encore une fois mon boss le roi de la forêt oyo azolanda biso en direct à Palais Werransonique na mama na biso si de Jima Mpata, pourquoi pas na bana na biso na États-Unis ya ba américain oyo babengi na kombo ya Exaucé Ngiama na Glady Ngiama. Merci, bango bapesaka mbote na boss na bango, bo comprendre que azali porte-parole ya Wenge Musica Maison Mère oyo eza dirigé epai ya président Werrason. Na boya kopesa bino kombo na ye mpo nayeba ke voix na ye mba moko bo découvrir ye, nayebi ke na bandako bosepeli ba oyo ba abonnement esili na poto, na Europe, na Asie, na Amérique, ta nde baoki koluka abonnement mbangu mbangu. En tout cas bango siko na minute oyo tellement biso toa bato voyage, toa bana poto, toa bato ya ba mindele, bango ba na wifi ata na toilette. Donc ata na toilette yango babi ba oyo ba abonnement esili baoki koluka mbangu mbangu mpo ntango bamoni Papi le Prince babi makambo ya sika ye. Papi le Prince, mingi mingi tobetaka masolo ya Maison Mère, évolution ya Maison Mère, ya le roi de la forêt na Papi le Prince. Santé ya Maison Mère ndenge nini? Ouais, santé pépère par la grâce de Dieu, talaka le roi de la forêt Igwe Azali. Donc biso toza vraiment très bien. Na si partout bazolanda biso nayebi ke masalanga oyo nalingaka makasi. Omoni biso tozwa chance ya kovanda trop na bato ya mbongo, lokola ba Amel Akunda, ba bato ya mbongo tozwa mpe na chance ya kovanda na bango. Ouais, eza nde ka vie ezalaka donc normal. Donc oyebi ke donc nde tosola no boye lobi déjà toza déjà na déplacement pour Angola. Yoyebi kaka 2018 le roi de la forêt aza champion parce que yo moko awutaki kolanda producteur oyo lelo azoproduire ba musicien tout na kati ya Angola, awutaki koya Kisasa, alekaki na ba différentes chaînes ya Kisasa, alobi en tout cas Angola edéclaraki, alobi en tout cas tous les années avant conseil ebeta na bamboka na bango esengaka champion aya kobanda champion. Babi parmi les champions il y a toujours un champion et les champions c'est qui? C'est Werrason. Werrason aza l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Là-bas, nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a porté un coup de projecteur dans la musique. Là-bas, Werrason, là-bas, il faut apprécier l'homme, ce n'est pas qu'un condamnable. Mais quand nous allons combattre par des propres tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par des inconnus. Inconnus omona Papi le Prince, omona Sankara de Kuta, omona Pi Roger mwana mboka, omona ba Blaise Elema, omona ba Yaro Jani wa ba Mera ba King Tekila. Yango sikoyo. Boye na kati maloba te otangeli biso ba porte parole wana tout toza toujours otuni ngai. Otangi, olobi bato baza châtué par ba les inconnus. Otangeli nga ba l'inconnu, sisaka idée. Na vide na idée, omona yango wana. Yango esengaki ke ye mo producteur ye alobi abi Angola edéclaré, il faut Werrason akende kobanda makambo ya 2018 na Angola. Yango na biso lobi déjà orchestre mobimba ezolongwa mpona kokende Angola. Toza na 2 semaines na niveau Angola et puis toza na plus de 4 concerts. 2 semaines wana bo ya baconcert oyo eza concert eza na esika nini? Ya bastade ya minene to baconcert kaka na babar, na baboite to na bani? Mpo ebele tomona baki Angola, toki Angola, basuki na baoka na boite moko boye, babeti concert na bar moko boye na Maison Blanche Angola, après baye ozonga na bango. Te, omoni oyo eza tobeta équipe de champion. Omoni Maison Blanche aka moko, Maison Blanche aza kaka ya boss Roger Mukendi. Fo mona ye na Lemba, omoni ye na Bandal, osentir ke so ye na Lemba super, oyebi ke nakopema esika wana, navanda wana parce que wifi ezofele, ozo comprendre. Sikoyo Werrason eza champion, moto azokende bango badéclare babi non, c'est toute la première fois bamona na vie depuis Angolais banda moto abeta deux concerts successifs lokwa double concert ya double Zénith na kati ya Angola na stade na bango zombwana. Werrason kobeta na stade. Kayana tokobeta bastade, tokobeta biloko nyonso eza Werrason. Baye komona concert ndenge ezala na kati ya Angola, leader bandi na 19 ti na 9 erappeler bango nde batalaka fikine Werrason. Yango esengi ke lelo Werrason aoprendre oyo adirigeaka trois pays. Cité bapays. Na bandi oyo biso siko moni ya Congo na biso, artiste le plus populaire na kati ya Congo, c'est Werrason. Wana yebi te so contredit nga, yo mopo oyebi yango. Toke na Congo Brazzaville, artiste le plus populaire na Congo Brazzaville, azodirige Brazzaville avec événement et sur force au Fespa. Me banda likambo ebanda, il faut obenga Werrason. Ke baroga roga osilika. Te, roga oye mo yebi mo moko batia fa fa roga roga. Nayebi makambo wana epesa ku trouble na Brazzaville, baobi ke baofavorize Bazaïrois. Yango nayebi so eza mama favorize te, eza ke na roga ye moko aza fanatique ya Wera. Jala bando. Ozoyoka makambo. Tena roga ye moko tosola no roga ye mo aza no fanatique ya Wera. Et puis Werrason lelo afavorisaka mpe roga. Soki otali Extra Musika, olandela déontologie Extra Musika na omona yango se we Wenge. So ntango ekomema Wera aye na Braza, bango mpe babimisi mwana, bababiki aza mwana na biso ya Wera na bango, mais tobeta ye de façon ke Werrason afu afula yo mo omonaki démonstration. Wera akebo ake na bato na ye nyonso, nkolo mboka atikali sambaka. Omoi te na bato bayesi te, toyebisaki yo fale posala bongo. Ba troisième pays no otengelika troisième pays te, troisième pays yango. Troisième pays c'est Congo, eza siko Angola oyo Wera so nayemba bai kokota bonganga te, yokoma lokola nzone koboma moto te, nokokoma majorité pluriel. Kebana bana bela mpe bazali bela bela bela. Nga na sisa na idée ti oyete yawuni musheni ya kobaye so na idée si te yawuni penzeme azotala biso, chacun même lobobo azotala biso. Et surtout komitungisa te na succès ya Werrason mpo na Angola bayambaki ye lokola awa, oza comprendre. Donc Angola c'est Werrason wana abeteli bino kaka ba trois pays oyo adijama. Est ce que so toye sikoyo na art babengi musique, Werrason jamais kozala diversaire na Congo. Badiversaire Werrason, il faut tanga baaméricain, parce que na oto azwa appel ya nana abenga na États-Unis, abengasi, bakoti na kati ya boîte, bavandi bazobaye to batie nzembo bazenga luketu, bato tu bamati na kati ya podium na baaméricain te. Nasisa na kozonga yango, boîte yaka na feti te, boîte mpe eza na matanga te, boîte batisika bato bakiomela nabi na kati ya boîte. Ntango bakoti baaméricain na baaméricain, bango nyonso bamati bandobi na Lil Wayne avandi na kati ya kiti mutu na sabi. Naza vraiment na problème sérieux, faut na travailler makasi mpo degré Wera yeli moni lelo. Il faut toba, il faut apprécier au moins il faut apprécier le masolo ya alinga te condamnable. Yo nga na yo toyebi depuis déontologie ya mboka na biso esalama na kati ya matanga, misiki ya mokili ebetaka te, babenga yango mokili. Mais quand le même mokili oyo babenga yango, soki ozwi bapasteur, ozwi banani nyonso, tokendaka kozwaka instrument moko, tobetela mpe podium moko. Soki toye na Fikine awa, soki Wera abetaki peut-être samedi, oyoka dimanche batie peut-être frère Matusa Mwa aye kobeta. Sikoyo biso ti tobetaka na podium moko, ozompane nayebi différence te entre mokili na oyo ya nini, parce que soki tozongi na Bible, David abanda kobeta na Cantique de Cantique, anda koyemba koglorifie basi bamisia na biso mpe omona na baDavid, baSalomo, Cantique de Cantique ya Salomo. So omona siko moto abandaki koyemba, andaki koglorifie basi, ezolakisa ke te biso toya misiki no normal. Quand bobandaki koboya misiki na biso ebetaka te, premier artiste comme aza leader ya bamusicien to ya Congo akotisi kokoso te, akotisi miziki na kati ya matanga, ekomi kobeta, c'est Werrason. C'est que on est fier de Werrason, parce que na matanga bando koloba bato wana bapagano, mais lelo tomoni un mopagano amemi musique yango mpe na matanga. Donc faut être fier. Mama moko azolela, aleli, aleli, ayembisenga loketu mama na matanga. Nga namona koko, nga namona, omoni ndenge ezalaka awa na couloir atekele, namona kaka basponsor nde bayaka kosala baaction na bango ya babière, osombi nde babakiseli moko, navai na couloir wana. Eza mpena témoignage clé. Eza na lupango moko boye, eza na koko moko ya mokolo abimaka te, azalaka na kaka na kati ya nini. Sikoyo na action wana batiaka, bayaka na car moko ezobeta misiki makasi, batya nzembo azenga luketu. Koko wana ayebisi bakoko ya bakoko, bakokololo na ye, babimise libanda, bamemi ye, moni kaka na chaise roulante, baye na ye libanda, avandi kaka na ka libanda ya porte na bango. Nzembo wana ezobeta, azotala bato nde baomela, baobina. Koko wana bandi koningana, bakokololo batuni ya bi en tout cas mwana Werrason azongisi biso. Omoni, so otali na 16 jours de la semaine, Werrason avalorise 4 langues nationales mboka na ye. Werrason ayembi na Chiluba oyo lelo ebandi siko, bato bandaki kodéclarer bato oyo bana moto bamamu. Na Chiluba, Wera fa banzango lelo te. Toyebi moto amema animation na Chiluba na kati ya Congo oyo ezalaka na Maison Mère avec Bill Clinton. Bill Clinton, la preuve ane so otali avant Bill Clinton abanda, bomona mama Tiala mwana bimaka, mama Tiala babi ben bato bekasa ebuta na mwana bino Bill Clinton. Bill Clinton abima, ezolakisa badémonstration. Papi le Poisson ngo kute na Lemba, esika avandaka, melaka mwa eloko, epelaka mpe na oyoka pete oye na Maison Blanche epa boss na ye, boss Roger Mukendi, okompake muna. Ezolakisa ke Werrason ayembi lelo na minute oyo, tia micro te, lelo na minute oyo soki otali na batrace, nzembo ya mamu ebandi. Werrason ayembeli banande, bandande baza bato mo baa moke na Congo, mais baza makasi na commerce. Et puis lelo soki totali na ville na biso ya kati ya capitaine na biso ya Kisasa, soki otali baimmeuble oyo edécoré, eza ya banande. Po un mundande, so opesi ye lelo de Thomson, soki oyo elobi ekoyema mwa chambre froide, opesi ye de bikola masango, oyo elobi ekoyema mwa dépôt. Bayebi commerce makasi. Et puis bango bato lelo banande baa na mbongo, omoni baimmeuble ya bango. Werrason avaloriser bango. Werrason aye koyembela bamongo, oyoka nzembo oyo bayembi bango na soso pembe, René Lokwa oyo atika na orchestre Mabelelis, ozompa okoyoka biloko. Werrason aye koyemba sikoyo na katimini oyo ekangi monde atie, epesi bato tu malade maba, bato bamu kodéclarer oyo nzemba matanga, oyo nzemba boye, eza zenga luketu oyo ekangi. Mais lelo soki na kati ya fête ya mariage, soki fête ebandi eke zenga luketu ebeti te, bamariés babini yango te, yeba mariage wana ekokabwana. Mwasi wa bantuka nga tokabwani mpo zenga luketu. Merci, Papi. Zeyatokende na ndenge matanga olobai te, nasisa idée mwana matanga. Soki oke matanga, soki zenga luketu ebeti te, ebembe kolamuka esi bino antuka botika avo bokokunda nga, boluka bobenga na zenga luketu, sino nazolamukela bino siko. Ça va, yango mpe tokondamner Werrason te, parce que ata Michael Jackson, tomona bachorégraphie na ye ebinama na matanga, ebinama na bamariage, ebinama, ezolakisaka aza phénomène. Nga nakei na obi yoyebisi biso Werrason aza artiste monene sans adversaire na mboka oyo. Adversaire aza te, kaka ye mo Werrason. Lelo oyo bana na ye moko motu baobimisa Werrason na adversaire. Biso bato te, biso tondimi eke aza artiste monene. Phénomène nini ezokendeke no bano baolongwa na Maison Mère? Lelo oyo tosolola na Papi le Prince, lobi soki alongwe, akomi na el kuna, bakomi na bango bampiana. Phénomène wana eza nini? Est ce que Wera aza mabe to nini? Ya babi, reconnaître la valeur de l'autre eza arme libéra na vie. Moni Werrason. Ya ba pe ba reconnaître valeur ya JB Mpiana po bazala libéré. Bon, nabi eh. Eza kuta to nakobeta eza mpo nayoka nafuda bato na mpe na batante okopasa yango soki lelo boyi Werrason Jésus kutu mwana Nzambe eza bato baboyaki ye bo combien de plus fort que Werrason? Mwana nyonso aboyi osala pasi. Yoka na biso mais histoire pourquoi baloba totanga na classe science bapesa définition nini? C'est une science qui étudie les événements. Histoire, c'est une science qui étudie des événements passés de l'homme. Sikoyo nga na yo na bato baotala biso bayebi ata mwana alinga bando boya Wera, bayebi identité ne se we Wera. Sikoyo Wera fa yaka rappelaka bato ye sa asala likambo bato nde sikoyo fo banda kotala événement. Donc yo nde sikoyo nayebi yo Trésor nde oza éduqué, soki moto abeta lisolo ya buzoba bongo yo moko oyebi olobi ah osaya na imbécile zompane. Donc eza bacouleur de jupon nakoza omoni mwana ya koboya ezaka ye mais oyo bato bayebi oyo bando boya sikoyo yo ntango Werrason abandi na intervention rapide kobimisa premier disque ya liboso komona ngo ezali nini? Intervention rapide na nzembo ya liboso Wera abelelani yoka kolela ya ba ya bana. Est ce que yoka mwana Wera exaucé moto ayemba kuna, Gladi moto ayemba kuna abayoka kolela ya ba bana bana oyo bazalaki ya maison? Donc cela veut dire sikoyo na yo olingi omikosana etant que yo oza chroniqueur ya musique oyo bato baolanda yo. Non, moi j'ai dit bana ya Wera. Nga na reconnaître bango nde bana Wera ba okumisa papa mususu. Et ça n'a rien à voir yaya, ça n'a rien à voir. Bo Wera pene est-ce que yo kansi Wera na niveau ya Wera son? Wera aza na ba boulot ebele na minute oyo toza nango awa na bando biso tozokende Angola kozonga na biso tant toya tozokende Tanzanie ezozela biso toza na bapropos bevenema na biso. Donc Wera so ase distrait na bacomédie moko ya mike oyo ayebi ke bato yaya omoni Fabrigas aba on ne mélange pas les patrons avec les dos. Les domestiques, les professionnels et les amateurs. Voilà, ozocomprendre. Donc Fabrigas a mwana oyo abimi na maison mais azosala fierité et pas azo expliquer. Mais bakoko ya Wera bakomi bakoko Mpiana. Ça n'a rien à voir. Oh, ça n'a rien à voir yaya. Eza ku mamu tokobeta te mwa babiloko mosusu tobeta ngo eza loka tofula bato. Nga ndeti papi le point na boso na tangi koma mutu na fuli ye beto tobeta masolo na biso ya Wenge Musika Maison Mère, ça n'a rien à voir. D'accord, omoni lelo barobino Wenge Musika Maison Mère. Omoni biso na Wenge soka moto passe na Wenge ata okotaki kaka otelemaki na porte ya la samba ka porte ya la samba omoni donc omoni kaka le roi dafo opesi ye mboti bénédiction. Robin aza vocal moko ye wana. Donc sikoyo lelo faut comprendre réalité ke Wera so aza na liboko ya malamu epo aza na libumu ya malamu. Donc soki oze pa Werrason, donc eza ke ventone ndenge aza wana kopaseka epa na ye eya deya victoire moko yango moni. Papa, excuse, toleka wana. Ngai nalingi kaka natuna question moko. Ngai nayoki nayoka te nalanda babi mokonzi ya bawenge, roi ya bawenge to azaka moko, veut dire mutu to atravaille na Wenge, oza na Wenge ya tonyatonya, oza na Wenge El Paris, oza na Wenge tu, bino nyonso tu bozali bapeuple ya roi ya Wenge, mokonzi ya bawenge, président bawenge. Donc Papi le Prince nde tofandi no awa kopalangana te mpona mokonzi ya bawenge azaka moko, yo mpo oza travailleur na ye na minute ndenge toyokaki. Na bien omoni badistraction wana oyo tobeta masolo ya badistraction, omoni balobi chacun pour soi, Dieu pour tous. Ntango ozoba roi ya Wenge, c'était Werrason qui est le roi. Ye azali roi de la forêt. Mais roi sikoyo ntango obenge babi vous connaissez la vérité, la vérité vous affranchira. Oza comprendre? Donc tobeta masolo mo boye eza toyoka badistraction oyo il faut tobeta masolo ya moto aosala nini. Oza comprendre? Soki otuna bato tu baye na Wenge bando oyebi so na bando asuspendre bato na Wenge baso Werrason, na bando afuta bato na Wenge Werrason, na bando azwa badécision ya Wenge Werrason. Donc so yo otali komanda, otali na balempela, otali na bato badidie basela oyo babengaki formateur, balobi bango bavoue fonde oyo ezali fonde bavoue. So ngai sikoyo Papi le Prince nakobimisa likambo nini yo moko mpe oyebi yango. Totika makambo mosusu parce que lelo moto ya moto asala vie na ye. Bon ganye mpe Wera sikoyo ti moto ya moto asala vie na ye, ozo comprendre? Wera asala makambo na ye. Lelo towana opération Totonga Bastade, 7 jours de la semaine, yango ezobeta. Voilà, tozongi na nini, Totonga Bastade. Enga Nzambe, Werrason alinga mboka na ye mingi, yango Totonga Bastade. Nalinga nayeba nanu bulu wana Totonga Bastade eute wapi? Est ce que alingi kaka azongisa confiance epai ya chef de l'État, to asunga population, to amarquer époque na ye? Akozongisa confiance epa chef de l'État etant que babebanelaka wapi mpo azongisa confiance? Bon, quand Werason, c'est un patriote, amwana mboka. Confiance nde akozongisa epa chef de l'État. Siko babebanelaki wapi mpo baya kozongisa confiance? Werason na chef de l'État égal ya combien? Werason chef de l'État aza moto adirige mboka. Kasi yango na bino, yango na bino, chef de l'État aza lokola papa numéro 1 ya RDC. Fierté na ye, so stade etongami, eza fierté. Yango na oloba ti eza makambo fierté, eza patriote ya mboka. Oyebi papa na biso Mzee, ntango akotaka baka, il faut tout se prendre en charge, ozo comprendre? Donc so se prendre en charge, omona babiloko mosusu obanalize yango na vie ya bato ebe bakanga bato bandoki, parce que ye mo azolinga koluka vie te. Ekomi ndoki ebimi na famille, ndoki ekomi na boye, makambo ebelebele. Lelo papa na biso nani, papa na biso Rais aza na kati ya mboka, ye aza numéro 1 mboka, abai 5 chantier. Yango Wera okosingele. Te, te, nabi Wera abimi etant que patriote, amoki tokomi na 21e siècle. Na 21e siècle, motu nyonso tout efa azalaka lokola village moko boye. Lelo so tokengana oyo na Bandundu, sikoyo bato baa na bandrodi koleka na bato baa nango na Kinya. So tokende Bandundu ville, sikoyo ngai nakenda Bandundu ville, nauti na opération Totonga Bastade. Kuna courant ekenda te, na Kisasa courant ekenda. Et pourquoi pas opération ezalaki Totonga Baekole? Parce que tant toloba baekole, bahôpitaux. Nalobi boye, eza idée ya mutu. Omoni sikoyo idée ya mutu, oyo moto azwaki yango, eza yo te. Yo mpo kozwaki osala baekole, ye moto azwi idée, atali ya ye mo idée na ye. Tokotia nango bapourquoi te, mpo eza idée na ye. Donc yo mpo oza peuple congolais, oza mpe patriote ya mboka, mais ka mpe créer idée na yo. Wera tala bino na 21e siècle, nazotala lelo na minute oyo, bandeko na biso mosusu baa na baprovince. Napesa prenez exemple, moni Jean-Jacques Yemweni abeti bale, asali succès te, asilisi yango. Eza na bato mosusu baza peut-être na Kikwiti, bayebi ye te, bayoki ye, batala ye peut-être, bamona ye boye te. Moto mosusu aza Mbandaka, rien, Kisangani, rien, asilisi. Mais lelo towana bajoel Kimwak baobeta, towana bachancel Mbemba betu te kota, towana bango zompane. Oyo bino fini la récréation. Lelo na kati ya Congo, soki ata oyo équipe nationale moko mpo ebeta, il faut ya obetaka na Kisasa, okaka Stade de Martyr, oka tata Raphaël mwa moke Lubumbashi. Mais pourquoi pas Lubumbashi mpe ya province te? Lubumbashi ya province, pourquoi pas mpe toza mpe peut-être lelo na Mbandaka mpe omona pourquoi bajoueur bakenda te? Parce que bastade na bango eza province, Lubumbashi eza ville na Katakata. Kasi Katanga eza province, eza ville, mais eza lokwa Bandundu. Bandundu mpe eza province, mais ville na bango Kikwiti, zompana. Zompana. Donc sikoyo na minute oyo nde eza boye, atalike pourquoi pas mpe match mpe ngo ekoya mpe boye, Messi mpe bakoya obeta, bayi mpe Messi baya obeta awa, baboyi na bango, bakobeta na bango peut-être na Kisangani. Abi non, idée ekozwa temba atali na fondation Werrason, mpo Werrason aza d'abord na fondation. Et puis Werrason tozobeta musique, faut ko ekarnaka ye. So tuni ata baobed na kati ya Maison Blanche, baoyebi so otuni bapetisa baPatrik Kasongo, otuni baroli, bayebi so Werrason à part musique aza na trois fois titré. Aza d'abord ambassadeur universel de la paix, ambassadeur universel des enfants soldats, ambassadeur universel de la Croix Rouge. Fosaka différence entre Wera na bamusicien mosusu. Sikoyo masolo toyoka ya UNICEF. Toza na ide tosela, tokozonga wana. Omoni idée. Silisa nanu, togarde sous question, silisa mpona otika siko. Ntango le roi d'Afro azwi idée na ye, Wera so mpe abi te, faut tosala opération Totonga Bastade. N'est pas dit Wera so alamuki comme abi opération Totonga Bastade po aza mokonzi ya mboka te. Mama ya bando tonga bastade eza nini te? Il faut akende esika moto azomérite honneur wana. Nde akendaki epa excellence na biso Messi Papi Nyango, aza ministre ya sport, aexpose ka na ye. Ministre atala bi non, soki toyaki ata na deux ou trois musiciens ya boye na mboka na biso na baida boye, mais lelo tosala makambo ebele. Excellence aapprécie yango, comme excellence aza moto ya Bandundu. Werrason le roi de la forêt aza moto ya Bandundu. Balobi ke la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tobandaki oyo na Bandundu ville, omoni carton, et puis tant toyaki recette na ungo, et puis le roi de la forêt binini nga na opération totonga bastade, contribution na nga natie orchestre na nga na Angers. Ndenge atie orchestre ne Angers, chaque province tokokende, soki tobeti concert, recette to ekokota. Wera ozwa ata 100 fois te, bapesi yo na maboko ya excellence. Comme yo mpo oza patriote na mboka, Wera contribution na ya recette, yo mpo kotape nga mpe na opération totonga bastade, nga contribution na na mbongo te, me na tie Congo po Congo ekotravaille. Moto mosusu bakoya na pao. Ezopana Trésor, nasola na otoyo pose question. Nga na éclairci bato idée ya opération totonga stade, to éclairci public, eza yo te. Ça va. Naopesa. Osamba mpe na nga te. Na yo te. Parce que biso tout encourager lo ya malamu. Yango napesa idée opération totonga basale, parce que bato mosusu bayaki: Werrason ya kotonga basale, ya na mbongo atonga stade. Stade nini bokombo ayebi te. Wera bi contribution, donc Wera moto aotonga te. Donc eza ke nde eza œuvre pe te, eza ndeni ntango ye mpe aza moto azocontribue, ye contribue peut-être concert obeta, recette apesi mbongo. Sikoyo nde toobeta wana concert eza 2500, ozo comprendre? Donc soki yo ozwi 2500 francs, ofuti billet, okoti, donc yo moko fanatique, fo oyebake nga mpe natongi stade. Tokovanda mpe bomona peut-être boss Roger Mukendi oyo azosupervise, oyo aza leader, patron ya ba tous les Maisons Blanches toza nango na Babandale, eza na Balemba super. So ye wana okuta yango, akovanda mpe habitant Werrason namoni idée malamu, opération totonga bastade, nga peut-être napesi contribution na nga. Nde lelo bato baotonga lelo stade awa, kolia na bango, mo mutu nazwa en charge, eza contribution elekaki bien. Après yango tokendaki Kikwiti. Kikwiti, après toyei Katanga. To toke Katanga, tose produit six concert. Mais lelo esalinga plaisir, jo moko amati na podium, alobi: en tout cas Werrason, idée ya opération totonga basani na sepe na idée wana, eza mbongo te, mais 100 $ na nga yango ya contribution. Werrason abi 100 $ okopesa nga te, apesi pa mi ministre. Et puis Wera aza na besoin moto ayele mbongo te. So oza na contribution na yo, bureau ya excellence na biso, monsieur Papi Nyango, ministre ya sport, eza awa na Stade de Martyr, okei kotika contribution no kuna epa Werrason te. Merci. Ndenge bosanti chaud na plateau, fo ezalaka chaud boye. Makambo ya malamu, fo koencourage yango. Bato baza libanda ya mboka, tolingi mboka edéveloppe. Werrason asali déjà pa na ye. Bocomprendre ka fo baquestion ezala, basu question ezala mpona to éclairer bato. Vraiment, président Werrason, coup de chapeau mpona jeunesse. Ozalaka na nsima jeunesse mpo alobi bajoueur oyo baobima wana bazala baexaucé te, bazala bagladi te, bazala bajoueur oyo baosala honneur ya mboka. Mpona tolongwa na nini ana, dernière question na ngai, oyebisanga makambo ya UNICEF. Tozonga, tokaki ke président Werrason, UNICEF eporte plainte mpona apesaki ye mbongo so ye mpona baorphelin ou quoi. Président Werrason ali yango lelo oyo eza mpe lisusu teke bapesa président Werrason mbongo mpo batonga bastade, alie yango. Yango ye akomi kokende kobeta baconcert mpona mbongo ya baconcert wana, rembourse mbongo oyo ye bapesaki ye libanda na fondation. Trésor, omoi ntango moto aobaye baporte Werrason plainte na UNICEF, UNICEF eza te ke elokaka Trésor eporte nga plainte. UNICEF eza état, eza état. Organisme. Organisme ya mobimba zomana, baaméricain bavandi baotala boye, zofale Bilobaloba. Moi bilobaloba mo ebetala Kisasa. Omoni, fo ozalaka Werrason mpo bato batongako bongo. Omoni, Werrason na kati ya mboka oyo asala fondation na ba fperso na ye. Werrason na bando contribue na mboka oyo, leta epesa ya te eloko te. C'est moi qui parle, Papi le Prince. Oyeba a tovanda na Congo oyo, toza na ville morte ya 3 jours, bato babimaka te. Werrason akenda kolongola conteneur na Masina, elongwa. Ata nga na bima te o te, nga peut-être nga chef mo boye, nga nabetaka nini, nga na coordonnaka moto abetaka nini, moto abima te. Mais c'est Wera moto akita ntina tia bino bana ntiango oyo eza mboka na biso, biso bakongo fo tolingana, tolongola nini elongwa, nzela ezonga. Werrason eyinda na marché ya Zandu, bafazer basilika mort. Yebi combien de jeep ekenda kuna? Babi en tout cas po totika, fo Werrason aya. Werrason azala na poto, babi me Wera na poto te, babi ata mwasi na ye mwaya. Donc mare akitaki, bafazer batiki. Werrason na samba abengisa tous les kulu na baya na bamachete, baya nango zompana. Wera lelo soki tovandi boye nakoyebi so ndeko na nga, soki bato ebele, Wera azalaka fin du mois, mona bato bazwa kotikele babiloko, oyeba te, oyoka moto mosusu ayotikela Wera babiloko, basaki ya loso, banini. Oh, neti basaki ya fufu totomona na avant décembre. Te, wana ezali wana ya Adolphe Muzitu, wana ezali événement toutaki ya to tokendaka Bandundu mpo le roi de la forêt moto aparinaka trophée King Kester Emeneya. Ngabi ya bato eloko ya jeune aye boye, oyo na yo toyabi te, président oyebi te, ngai azalaka kuluna ntango otya biso na fondation, parce que bona fondation Werrason atya bato mosusu bake baclasse, banini, to baba mosusu basilisi, oke soki okende mpe bendien, oke bashalina, omona bajeune basalaka oyo moto akotisa bato baclasse, akotisa bango na banini, oyo moto asala na shalina, moto mosusu asala petani nde omona okendaka bao baaction frère bacongolais, omona oyo basalaka na kati wana zopa. Wera atya bato nio aplanta, so akomi kozwa reconnaissance. Wera ayeba apesi bato mosusu zopa. Soki lelo transaction toyoka ya 3 millions 500 000 esalama te, ke oyo batindi Wera 3 millions 500 000 transaction yango na banki nini ya mbongo no moko ku propre, soki oza ta ya 50 000 mpo kende kozwa yango, oyebi explication combien ebanda? Moto wana na poto so alingi atinda 100 000 dollars na Kisasa, il faut bandolandela pane oyo bandi yango ndenge ozwa mbongo wapi, boye na boye. So batindeli 3 millions 500 000 de fois de dollars ya tozala mpe bato te. Et puis UNICEF bobeta eza na Congo awa, soki bafunda yo baya awa, Wera mpa na ye eza na de la paix. Biso oyo tobeta répétition chaque jour, oyaka soki bafundela ye wapi, na likambo nini, azwa mbongo na bango wapi? UNICEF yango eza a na kati ya Congo. Mpe Wera aza moto akokima. Ya kokima te. Abombani esika moko. Eza vertige ya complexe. Bato bozoganga ngai naza na mbongo, ngai na bo bamona kaka 5 étoiles, finissage nango ya Gombe epesi bato te. Akosala eloko ya boye te, asala eloko ya boye. Papi le Prince, nazomona ingénieur Fils Nzambi na nsima caméra. Des fois ingénieur Fils Nzambi azosala jamais abati, sala mosala kitoko. Mais tokende sikoyo na koshite, toye sikoyo na Papi le Prince ye moko. Papa, oloba bien, oloba bien. Sikoyo yebisanga mpo na yo, selon yo, ki porte parole eza nini? Mpo lelo tomona baninga na bino, bacollègue na bino, porte parole oleka na émission, alobi kofinga ezalaka na règle te, so moto afinga ebembe na wanga mpona kozongisa ebembe te, mosunga na obetela omo boye eseni. Est ce que porte parole eza kofingana to eza nini selon yo? Porte parole d'abord eza fonction. Pourtant tokendaka na passeport na yo, ozo comprendre? Toke na passeport na bayebi te nde batuna biso fonction eza nini. Suis porte-parole de Werrason carrément, il faut batia artiste. Donc c'est une fonction ozo travailler, eza lokola métier nde moto aza menuisier, ndenge ingénieur azali, ndenge peut-être maçon, ndenge peut-être oyo aza boye boye. Eza titre, eza vie oyo nga nasalaka. Nga so batuni nga aza nani, aza porte parole. Donc nde tolekaka boye, batu ye asalaka nini, aza porte parole ya nani? Ya Wera. Zompa porte parole eza kofinga te, eza d'abord métier, eza fonction ya mutu oyo oza porte parole. Un porte parole, c'est la bouche autorisée par organe quelconque. Donc nga nazwa kotransmettre makambo oyo ya mutu mosusu. Et puis porte parole eza mosala moko noble, zocomprendre? Lelo na sokei na présidence, toa na papa na biso la mère Mende, aza porte parole ya gouvernement, ya présidence. Est ce que ntango bofanda na maison mère, bomona bino baporte parole nde boza ebele, vous vous sentez bacapable to baincapable? Parce que j'ai suivi l'un de vos confrères ya BCBG l'autre fois, alobi biso na BCBG bande banda bomonaka tozalaka mibale, so omoni nga mosaka, omoni Roger Ngando. Sikoyo na maison mère bazalaka ebele ebele, komona bao 4 5, parce que bazokoka kosala makambo wana te. Est ce que ntango bofandaka, vous sentez compétent ou baincompétent? Maison mère, obenga maison mère, eza société. Maison mère eza entreprise lowa bonatra. Moto efa ya koluka boulot, oyo kaso alongwa chômage. Sikoyo ye fa koyebisa ye ke ye ntango aye na orchestre na bango nde bakuta bango mibale, ye ayebi na histoire te, parce que avant ye aya, Blaise Elema azalaka kuna, bapapi Flik bazalaka kuna, ye nde ayebi histoire te. Faki oke yo olobi ke badepo ebanda, ayebi histoire te. Donc kende oyebise ke oyebi no histoire te, zompana. Donc ntango abike depo ebanda, akosi, parce que papi Flik oyo lelo alongwa, aye na BCBG. Blaise Élément oyo aye epa na biso, akotela maison mère na poto. Poto moto amema ye nani? Président JB, zompana. Donc avant ye aya otala mosala oyo biso osalaka oyo. Ntango tobeta guerre na bablaise élément na BCBG, ngai na Sankara na Maison Mère. Donc ntango ya otala yango, ayebaka na ye te. Donc ye ntango ayende oza ene na ye na makambo. Bongo ye ngo bosana ngo na kati ya mbongo. Nayebi. Moyebi yango ngo bosana. Sikoyo oloba eza bana mosusu babotami lelo, papa. Omoni lelo. Papa, histoire baapprenaka. Tozoboya, tozali na besoin guerre te, naza kuna besoin so na bato te, mais yo oyebi yango. Ntango Papi le Prince, oloba mpo na nga te, toloba mpo na mokili eyebi. Omoni guerre ya Wera na JB, bato babundaki ya Wera na JB. Omoni na BCBG, guerrier c'était kaka Blaise Élément. Na Maison Mère ezalaki Sankara, Papi le Prince. Omoni nani, bave na biso barojani, bango bazali na ndenge ya mwa style moko boye. Omoni baking Tekila, mwa bafrançais ndenge omoni kote kuna Roger nga na oloba so greco romaine oyo batakango bande koya. Omona ya BCBG eyaki nde des éléments ye kuti bongo. Yo ntango guerre ezali, yo ya na lisopo ndeni. Donc ezali makambo ya guerre. Donc soki alobi ke depuis bande ezali kaka bazala mibale, akosa, yebi na ye te. Donc ayebisa ye ke yebisa, en tout cas votre information lukuta, okosa bato depuis BCBG banda bana deporte, okosi banda otangela ye bongo. Blaise Élément ayaki na orchestre nini? Vubani te, ayaki na nini? Bazalaka mpe ka mibale, ye na nani à l'époque, ye na Roger Ngando. Ntango ye akei, bazwi. Ye akei te, ye kuta ayaki. Blaise Élément kuta avaki epota, ye koya. Donc bazalaki misato. Zoba Papi Flik bana banataki bato te, Papi Flik. Azalaki. Oh, mais c'est que yango oyo lokuta, donc ayebi te. Donc toye sikoyo. Eza makambo nini tomoni Maison Mère, eza capacité par bacapacité. Maison Mère tokozala 200 porte parole zompa. Donc moni kozala ebele n'est pas biso 200 porte. So oyebi kosala mosala, osala. Et puis Werrason aza homme social. Werrason azolonga bachômage. Yango ntango botiaka o te, toza na barichesse, bacobalt, bacuivre, botiaka mpe toa na richesse lokwa Werrason. Werrason alo chômage, eza société monene. Donc Werrason tokozala ata 300 porte parole, oyo osala mosala na yo. So oyo ozoba makambo ya de lelo, toa na plus de a na Congo na biso, toa na plus de 45 chaînes, plus de 45 chaînes ya télévision. Zoba na plus de 45 chaînes ya télévision, so eza na émission, deux porte pas bakotambola yango na dimanche, eza te. Donc cela veut dire tokose partager, oyo akende chaîne boye, oyo akende chaîne boye, oyo akende chaîne boye. Donc ezolakisaki Werrason azolongwa chômage. Werrason, bon, faut yebisaka ke kilo ya orchestre ya ndenge azoba epa na bango, ne epa na biso ekokokana te. Bana mapasa kutu babotama epa mama mapasa, oyo abimi na erne, oyo abimi na ye, tokolala mbetu moko, mais tolota ndoto moko te. Zopana, donc réponse claire oyebisa ye, tokolala mbetu moko, tolota. Donc orchestre na bango na ya biso mpe ekokani te, tokoza mpe na idée. D'accord, papa, avant dernière question na ngai, totalaka bawenge nyonso, clan Wenge, omona baporte parole tout oyo baza na baorchestre wana. À part baporte parole ya Maison Mère, porte parole nini na clan Wenge oyo ofanda obi wa bakombata? Ah papa. Oyo mpe bato bandima oyo olobi eza vérité. Mbonzo Centre Ville. Ye aza epai. Oh, mais awuti Wenge te, moto abundi komba zela na biso omwana miniti oyo tosola na o moni Mbonzo abundi guerre ya 45 45 jours. Moni guerre ya 40 ya 45 jours, Mbonzo abundi yango wana epa ve na biso tata biso siko na Maison Mère, ye vie na biso Adolphe Dominguez. Mbonzo guerrier, omoni baguerrier, omoni so otali lokola ape ya son âme, vraiment ngai Zobozi, boza une minute de silence mpona Zobozi, masa na biso. Merci, paix à son âme. Paix à son âme, Zobozi ya ngai. Merci beaucoup. Ndenge tolobaki, tokomi na suka ya émission na biso. Mot de la fin na yo, mwa mabanga na yo esala bien. Ouais, mot de la fin ezaka tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison, boconsommer vraiment ce jour de la semaine, disque ya mio yango wana. Et puis bagroupe nyonso WhatsApp oyo eza bagroupe le roi de chancerie de Werrason, oyo ezaka dirigé epai ya président Dr Ige Malongi, baaffaire de million Titi Kani, baaffaire de million, baboss de boss, bacover Moussa Jifinga, barachel Gina wana poétesse, baalpha Mampuya, et puis bagroupe lokola les intimes de Werrason. Namoni baprésident bagolf Kizola, namoni badada Muzinga, balobi la nouvelle génération, balobi Werrasonique de Werrason, donc les combattants de Werrason, donc tous les fidèles de Werrason, nakoki mpo bosala bango te. Nayebi ke Géri Bala mpo azotala biso, na Fifi El Baraka baotala biso. Donc bagroupe nyonso tout, tozala toujours derrière leader na biso Werrason. Biso nde tozala na déjà lobi, toza pour Angola pour 2 semaines. Plus de 4 concerts, retour na biso mbala moko Tanzanie. Tanzanie ntango toya torépondre ba activité normale. Là na profite d'abord na bato oyo tu baotala nga, balingaka Papi de Point, mpo na kozwa nga, bobenga nga mpo boporte nga baconseil, makambo ebele. Peut-être mpe nalobelaka yo numero na nga eza code na biso, bato bayebi, okobeta plus 240, okoke directement nakoma mwana na nga, obetika plus ya wule mosheni 89 99 55 194. Donc obeti komba mwana na nga plus ya wule mosheni 89 99 55 194. Ala na profite na occasion d'abord na remercier bato basoutenir nga ala Kin, a commencer par MDD Business Fission Ituko, représentant vala bapano sena na Congo. Napesi vie na ngai ya José Ntimba na kati ya rapport, pourquoi pas na Empereur JP Lumba na obosana ye te. Na remercier DG Babi Mokonzi Chiko Deja Ngaba, na remercier Amel Akunda, balobi wana penda ya ngai ya mopanzi, atika nga te. Pourquoi pas na Maison Blanche na Lemba, epai ya boss Roger Mukendi wana, namoni bana, namoni mama na biso Nelik Ngalula, namoni ba baroli, namoni bato baza wana. Nake sikoyo na bana Poto. Nzambe, liste yango. Liste est-ce que ebandi? Bon. Liste ebandi, donc ebandi. Donc ebanda ete wana ezalaki kaka nini, wana ezalaki kaka lokwa na otanga, wana ezalaki lokwaki, wana ezalaki lokwa na otanga. Nake na Brazzaville na agence Exo Business epai ya ye mo. Voilà, sikoyo ngai mabanga na ngai kende nde bien. Nabandi d'abord na grand frère Pop Archevêque Bem Dobobo na Paris, Yaouli Opelela Mtt le Japon na kati ya Dible, moninga mambo de Dible. Pourquoi pas na Yaouli Pensiembe, vie na ngai. En tout cas merci à trop ya Bob Kinzondo, ya Bob Kinzondo na peso bambote, ya Gare Kumbu na Belgique, ya Roger Mvumbi, yo yebi kaka lisolo, tala nango makambo ebandi, Titi Mufuta 3D na kati ya Londres, yo yebi masolo, Rachel Gina la poétesse. Et puis napesi mbote donc président na Lille, vie na ngai Lik Makalaki na kati ya Autriche, na bato oyo nabwaki te, nayebi ke bokodéclare. Merci beaucoup, c'était comme ça Papy le Prince de Wenge Musica Maison Mère dans l'émission Tour ya Mboka. Ndenge toyaki kaka kosala Tour ya Mboka mpo tokutana Papy le Prince. Oyo Papy le Prince alobi, ça n'engage que lui. Donc ça n'engage pas Trésor Bouquet, King artistiquement appelé T-King Booking, Dr Ige Malongi, le chancelier de Wenge Musica Maison Mère, Bongo, apesi mbote, babengaka Henri Kamboma, le président de tous les déclarants. Le président Henri Kabo, namona mopanzi na ye, ye atambola mingi na président Ejide, waza vice-président ya ba déclarant Ideki na aéroport ya Nzili, ne tombera jamais. Na France, napesi bongo Alain Kikela, nake na Caroline du Nord, moi je l'appelle Visa ya Caroline du Nord, Schuberkas de Charlotte, Visa ya Caroline du Nord. So mondele akangi yo, yebisa ye kaka nayebi Albert Kazadi. Oyoka mondele atuni yo, you ayebi ye, obi mi ayebi ye, mbamo batiki yo. Merci, on se retrouve prochainement. Wapi bolingo Francine Ngembe, wapi bolingo Francine Ngembe. congodialogue.com. Ifalopesanga Francine Ngembe. congodialogue.com.